Factory Studio. Merci mingi, très cher internaute. Bozalaka toujours branché na site na bino oyo informaka bino bainformation ya solo, site na bino oyo eyelaka bino bainformation à la source, site na bino oyo eyelaka bino information fiable, site na bino oyo eyelaka bino bainformation moko ya vérité limpide. Donc bozape na bino te. Merci vraiment ndenge bozala toujours connecté. Lelo mingi vraiment koloba eza te. Mwa minute moke, tokutani na vieux na biso, papa na biso, yaya na biso, noko na biso, do nyonso tobengaka ye. Tokutani kaka na banzinga-nzingaka ya centre ville yango. Tolingaki tosolola na ye, tomeka kobetani mwa lisolo mwa moke kaka. Ntango nkombo na ye vieux Chaka Congo, oyo poto mobimba bayebi, oyo poto mobimba balobelaka ekeno vieux Chaka Congo mpe ayokamaka, soki alobi likambo wana elobamaka. Sans plus tarder, tosolola na ye. Bonjour, vieux Chaka. Ah, bonjour leki nanga, boni? Kimia papa, boni? Motu moke, tozokende morgue kozwa komisa kora mwasi na biso akufaki, Shala mama, mwasi ya ndeko biso Gode Lofumbu. Yango moni kende tozose préparer ndenge okutani na Gradeco. Tozoprépare mpe 10 ans ya Dudu Ngafura. Akufaka le 22 février, akosi 10 ans. Yango nayaki na Gradeco. Moi, Gradeco esoutenaka biso na mabele. Yango monaki na Gradeco, okutinga wa. Ok, sans plus tarder, mbala moko nazo entamer na baquestion. Lelo oyo mwasi ya vieux na biso Gode Lofombas, que son âme repose en paix, lelo oyo nakufi, mais tomona yo obandi kose démerder, koluka kotambola, kokota, kosala nini, mais na suka na yango bafutaka kaka na monnaie de singe. Pourquoi ça? Non, eloko ya Nzambe ebundisaka kaka bato. Kaka Gode Lofumbu akofinganga jamais, parce que Gode Lofumbu ye mutu apengaka komwa guerrier à partir ya Al Pacino. Ntango abelaka, bamonaka bakomaki na suka nde bakobenga ngai, nde tosalaka badémarche na bango na Gode Lofumbu na basampayo balambio lambio. En tout cas, bon, soki olandi wana, ekosala eloko moko te. Même bato mosusu bandima yango Nzambe te. Sandra Bumba mosusu andima yango Nzambe te. Soki olandi wana, ngai abenga yango mingi Castro Masidi, parce que ozolela mingi o ndenge nini. Papi Maibelanga, il faut kenda mpe na Mpile Basket na Rwakading 177 wana, faut kenda kuna. Mishonoka, nabosanaka yo te. Ke soki tolandi biloko oyo ya distraction, on va te laisser pour rien, en retour pour rien gagner. Yango omoni ke ata ofingi na yo, ata oseki, ata otioli na yo, en tout cas ndenge eleki na ngai Dicaprio alobaka: droit chemin, droit chemin, droit chemin. Merci mingi, vieux Chaka. Dani Arabe de Mi Mort depuis Paris atindeli nga question, oyebi ke natuna yo. Oyebi ke oza parent, oza mpe na bakoko, mais tant que déjà bazotraite yo un rien, bazofuta yo na monnaie de singe, oyo bake bana bazotala yo na ndako, bakoko bazotala, bato mpe bapesaka yo respect, bazotala yo na ndako, omona ke aire moko mpe d'autre part esalaka mpe pasi. Te, wana wana te. Seul moto oyo akokanga yo moto mabe yali Nzambe na likolo, Nzambe na se, l'État. Omoni, les Congolais aiment les rumeurs, aiment les rumeurs. Pourquoi? Parce que même Agoya Samaton, napesa mbote soki ozali impression kondo mbasa, bosanaka te. Jour bato ya poto, ntango nyonso bayaka, ntango bayaka, bamonaka réalité, ekamwisa mingi. Parce que lelo nako aider eloko moko boye, vraiment, s'il te plaît, epesaka fad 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 na nga wana, fad na nga wana, nakolakisa en live. Parce que ntango mosusu bolandaka bambongo, ogangaka wana, bambongo mike mike bagangelaka. Tu vas voir que il y a des documents oyo, bon, voilà, oyo ezali mpona alakisa yo. C'est moi qui a tout fait. Mwasi ya Golo Fombo, moni oyo ezali nini na morgue, omoni, ezo comprendre nga motu nakosala, nazwa mwa na remercier Papi Maibelanga, aidaka quand même que ezala corbillard, badraps, tutu mingi. Sikoyo ngambo eza na mikanda ya mwasi ya Gode Lofumbo. Yango olakisa ke nazalaka ndenge mindie balobaka: on reconnaît de bons amis de la malheur. Alors moni bambongo nde bagangaka wana mike mike, wana bagangaka wana bambongo, nalakisa yo makambo tosalaka. Ozomona ta bamonta oyo ezali, oyo ezali gouvernement central, oyo gouvernement central. Tu vois, nazofaire voyager motu moko boye, moni bapesa 20 000 $. Ozocomprendre? Yo mozomona yango, eza biloko moko so biloko mike mike. Soki olandi badistraction wana, de toute façon ezaka mpa na ngaka te. Tokende pa chef d'État Kabila Kabange, ye moko alobi alukaka 15 personnes. Bo mutu koyanga motu pamba, ndenge papa chéri wa motu pamba. Yango vraiment que lelo na bus to na taxi to na koti na alimentation, okosumba eloko boye: ah papa, ne paye pas, c'est moi qui va payer. Omoni Dieu vraiment, même kolata o nini, sapatu, Brigitte Bita na nini kuna, nini o taille nini, ozo comprendre. Bato déjà, faut so Nzambe azopambola, il faut kondima. Neti Pamela Musasa, babi bagrande azokoya, soyez la bienvenue na Kinshasa. Vraiment que biloko nyonso wana eleki, soki olandi yango, yo elandaki makambo elekaki awa. Ntango makambo kaka, soki aza akufi, c'est là aza oyo akufa kaka, oyo bayebiki mbongo ekobima. Mais oyo baeye makengo, baoyo batikelaka biso, balolaka dogo banini, okomona bakoya te. Mais tozoleka inani ya Marie Misamu kala mingi te. Yango wana mpe kutu elingi ezala question na ngai, tozalaki wana. Kala mingi te, ye ozalaki wana ti afi combien des artistes, bato monde baki kuna na remercier malgré tout fait Patrice. Namonaki ye, namonaki José Nzita, mama Michel Chabani, Bakunda Sister, mama Georges, je crois. On n'a pas vu grand monde. Bango moko ozalaki na nécropole te, omonaki scandale moko ebimaki kuna, photo ya Papa Wemba, omonaki yango. Mais bato bakundaki Papa Wemba, pourquoi bakende tala na tala esika bakunda Papa Wemba? Photo wana esi ebebi, balongola, bachange yango. Donc les gens viennent seulement quand il y a l'argent nde omoni bango bayaka. Mais à Sans Danger, ntango mosusu lelo fana asala effort koleka na baassociation. Ntango mosusu ti sikoyo bakomprenaka à Sans Danger te. Toza statut moko na AMCC te, toza statut moko na Imiko te, toza statut moko na bapartise te. À Sans Danger, but principal yango ezali kodéfendre tous les cas malheureux. Lelo to na cas ya Kokodio, Kokodio, Kokodio de la rue, dans la rue, ah, tiaka kongo, yebi ayibi mbongo, mais sikoyo ye wana bozongisa na hôpital. Je crois que ce qu'on fait, ke na kosenga mingi na bato, surtout diaspora, bacombattant nde ya itela bayuba, bomeka nano kovéhiculer message. Fan ya mokonzi, bomeka kovéhiculer message que on doit me soutenir. C'est comme une église, église ezangi kiti, parce que ah, église ezangi kiti. Pour le moment, je n'ai pas moyen de transport, na bureau te, na caméra te, biloko naza nango te. Mais nzoka c'est moi qui est au fond, qui est au four, au moulin, mpona bozwa faire, parce que eza neti makambo oyo elekaki, oyo ya Marie Misamu. Soki nazali na bapreuve te, eyebi nani fait passer akani mabe oyo akefunda. C'est comme si boyokani. Non, vraiment que fait Patrice, ngai likambo ya Marie Misamu surtout mettre yango clos, hein? Parce que bato bayebi siko qui dit la vérité, qui ment. Ozocomprendre, aza mosala na Nzambe, faut un peu de respect. Mais basala na Nzambe mpe bamipesaka mpe respect, bamikotaka na banini, na babengango nini, bacombine moko boye. Comment motu moko abima na deux pierres tombales? Si y avait la vérité, vérité ezalaki te. Ngambo nasala pierre tombale, mozolo ya Papa Wendo, j'étais avec la famille. Tosala na Fally Ipupa, tombe ya Al Pacino, j'étais avec la famille. Mwana napesi mwana nga Sanda Mpongo Love, tosala. Je comprends, il faut être avec la famille. Mon problème, c'est quoi? Que lelo ya musique chrétien lelo, parce que surtout bango, bango nde bakita na lola mbala moko pa babima bamaternité te. Ozocomprendre, babimonaka basaint. Mais non, lelo narepetaka yango banda kala, fait partie alingaka Marie Misamu ta moke te. Et là vraiment neti Abandaki kozwa ye lokola aza musicien moko profane na habillement. Na te, était rejeté. Tobangaka te, parce que andaki bato moko fait passer bia kokangisa yo. Oh, oso fait passer kokangisa, eza esengo te. Bokoya kuna, bokotia konke makala, fait passer akangisi ye. Esifo na ngai ezala vrai, parce que soufaka bamonaka bakangaka politicien kaka, mais biso bakiteli, fo bakangaka mpe biso. Biso todénonçaka mpe makambo oyo, fo bakangaka biso moko ke, parce que eloko abosanaka, ngai nasalaka administration. Soki ozosamba administration, en tout cas attention, po biso oyebi banorme, parce que oyo alobaka oyo eza boloko. Soki c'est faux, je ne peux pas dire des choses bêtises à la télévision to devant caméra, parce que basedo neti Kisi Nzora, nani Kisi Nzora, nani susu, petio nani, nani Dija Chombo, nani oyo moto biso ya JB Mosaka, qui encore, bato ebele bazakende makala mpo makambo ya baémission internet. Mais nga so likambo yango a a so biso rite ke dimanche akolambelanga na ndako oyo aboyi na ye, aboyi na ye. Azocomprendre, nga nalingaka te kofanda kosaka motu gauche, droite. O Maître John, ngaka pa Maître John, Maître John, j'ai pas de transport, accueil rite peut-être Chaka Congo, omoni kende na nini na Mpesa. Azocomprendre, il faut savoir dire la vérité. Mais bandeko biso mese chrétien, tala na biso kambo esalamaki na Denis Ngonde. Denis Ngonde azalaka éprouvé. Est ce que baninga nde bayaka, bayaka na bango te? Mais comment bino bato mosusu kodakisa biso bolingo? On ne sent pas bolingo wana, haine eza na kati. Neti neti tozonga po makambo wana si toleki si esila déjà. Mais moi naza na mwa motuna ya kotuna mpo à propos ya sœur Marie Misamu. Le 16 tozalaki biso nyonso wana, mais le 16 ezalaki le jour oyo sœur Marie atikaka biso, mais tomonaki ata moto moko te. Mais bato nyonso bandaki kose préparer kaka ke non, baya bakoya kotika pierre tombale le 28, pierre tombale eya le 28, mais pierre tombale esalamaki mibale. Sikoyo toloba te yango nde eza cause te ke bamusicien chrétien bamonani te mpo pierre tombale, mpo pierre tombale mosusu bamusicien chrétien basalaki, pierre tombale mosusu famille basalaki. Peut-être mosusu yango lokola nani, frère Patrice na frère José Nzita, bango baponai na bango pierre tombale akota famille, yango wana bazalaki, bamosusu bamonani te. Toloba yango wana? Moi, je condamne frère José Nzita. Frère José Nzita wana, ndeko na ngai, oza ndeko na ngai, kolinga okota na monde oyo ya yo te. Omoni ngai, artiste en danger, soki opesa convocation na 8 heures, 8 heures 30 nakomi sika opesa convocation. Moni frère Patrice aye kokota na makambo monde na ye te. Frère Patrice azali mosala na Nzambe, mais ntango ekoti, exemple nde baobsèque, biloko ya ndenge wana, na ndenge mabe te, to na babe yango, to na mwa babe expertise toza nango déjà. Avant osala likambo, il faut to na famille, ndenge ntango so mikanda, nde tosala mambo ya Dudu Ngafura, toza avec la famille, nde tosala trois ans kike sere mene, tosoma la famille. Po soki famille aboyi, aboyi, aboyi na ye, parce que soki vérité ezalaki ke bandeko biso ya biso chrétien basali pierre tombale bari misambo, mais famille balinga sepela makasi. Mais ntango famille bayoki ke bazongisa mbongo ya motu, motu na mbongo nde bazongisa mbongo, c'est là la famille anosasa mpe oyo aye. Mais curieusement, le 28 na Négropole, namoni bamusicien chrétien baye. Soki mosusu bayaki te, babukanaki makolo, ozomprendre courage esili, babi ya ye tosambwe yango moni bayaki te. Non, c'est la honte, eza soni te. Ndeko na ngai, moni na Congo eloko toko maladi moko, kobanga eleki trop. Même azofinga zoba, merci, apapula mbata, bakoma na Bible susu anani boniko boniko fe parce apapulanga mbata. Ya solo wana? Yo olande na Molière TV te, abitiaka Congo. Siko bowela, naloba bowelaka vraiment nini? Puisque gérance kaka ya matanga, mpo oyeba ke mwa mike mike kobima wana, ou bien ke moto azwaka le devant ke non, nga nazwa charge ya nini? Bino ngolaka mbongo, mais sacrifice tosalaka, oyebaka yango te. Marie, nga mokolo ya so tosolaki, ezalaki jeudi. Jeudi nabengi Marie ke bakoyamba biso, fo tosasa yaki événement moko tosalisaki na pas des artistes, ye nde totiaki côté bamusicien chrétienne agérer yango. Jeudi tosoli na motu, vendredi abenga na ntongo, esi azobisa kosaka motu na yo, abelinga bia ese bolokuta boye ko bolokuta boye. Ntango yo moni ke, ah, vraiment makambo biso bombaka. Bon, de toute façon oyebisi bien Mpiana te. Mais pourquoi Marie Misamu abengaki bien Mpiana le jour J? Abengi frère Patrice te, abengi baningi bakreti te, mais sa mosusu tuna kaka keli pa JB Mpiana: "Papa JB, papa chéri, mokolo ya le 16 wana bosola Marie Misamu, makambo nayebisaka yo, otuna ye." Le mari azali aki pembeni na biso trop. Mais osomoni ba bafilme, les amis de gouverneur, je crois, watia na bawazekwa, même soki nzembo ya mboka, Marie était fait de nous. Même na AMC oyo, Association de musique congolais oyo ya Maisha Park, Marie na Mombaya bazalaki biso na kati ya lidongo. Lo azalaki moto aki pembeni na biso, azokomi abi azalaki humain. C'est comme si sœur Marie Misamu ye pena bandaki kose pencher mingi na bamusicien profane ke bamusicien chrétien. Non, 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 ntango neti nga, neti awa okutinga na grade te, esika ebele basalisaka babiloko, bapolo, bapierre, banini, babiloko nyonso omonaka wana, bapublicité. Mais pourquoi nayaka na Gradeco? Parce que balingi ngai, ozomprendre. Mais la fille se sentait pas aimée, yango moni ke azalaki mingi pembeni kaka ya biso bandeko na ye. Même nayebi biso information, jour oyo aku, le jour J, asoli na papa chez, ntango mpe capote kuna nini oyo ayebisi Ester: "Benga bato na ngai parmi Tiaka Congo." Yango moni ke moto ya liboso akomaki nani na hôpital ya bachinois, yalaki ngai, parce que yalaki ve ya Marie Misamu ke babenga bato na ye, parce que ye azalaki, elle m'aimait beaucoup, elle me soutenait beaucoup. Moni frère Patrice, nga apeki faute te, ozomprendre. Eloko ekosa frère Patrice, c'est quoi? Frère Patrice alingi bamona ye kaza mokonzi ya musicien chrétien. Ozomprendre? Parce que moto asala biso erreur wana, c'est frère mama Michel Chabani. Mama Michel Chabani, ntango tokomi na morgue, il fallait tosala déjà mikanda nga pourquoi mama Marie Misamu asala AMCC te, tosala logo, tosala en tête ya Les Amis de Marie Misamu. Mais na comprendre mbala moko ake se rejoindre na fait partie, mais fait partie nga na peke faute te. Na benga ye nga fait partie, attention, tu es entouré avec de vautours, des commissionnaires ya bacatafalque, bacommissaire so bayezo prix ya cercueil wana, mais okokamwa evuta na ntili mawa trop. Même oyo basala, oyo bazalaki bahôtesse, bazota 1000 francs te. Ozomprendre? Lozomona ke ya conseil nakopesa na pa Patrice, ozali ndeko nanga mobali. Moi, nakofinga jamais fait Patrice. Oh non, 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 je lui dois de respect, surtout azali yaya de la forêt. Ozomprendre? Wera so moto alatisanga elamba ya cher, yoshi ya moto ya liboso na vie nanga se Wera. Ngai nakenda ntango mosusu ofandi wera, Wera abelanga saka Kongo yaka tolia. Ngai kenda ndako Wera, kenda nafungolaka banzungwa abi akolo ndako aye. Il faut des respect quand même. Mais soki tala ntango lelo bato oyo, même garçon nani oyo nalingaka ye mingi tena, oyo nani, Dide Mayemba. Mais Dide Mayemba yakozonga, yakoloba so mama MCC te, boni okima kaka boye? Abanda kolobela yango trop na batele, abanda koloba AMCC, mais amonana susu te. Moni biloko ya Marie Misamu eza kibwisa mpipa. Marie Misamu akibwisa mpipa. Dide Mayemba ma traité de, mais Dide Mayemba ebiki wana, yebisa yo, yeba peli mosusu bayebaka biso te. Biso tozali bato ya Idison, bana missionoka to bana biso ali bana Lita Bembo, toza bato to bane guerrier. Yango moni ke likambo ya Marie, comprendre se bato ti lelo confusion, c'est confusion. Mais lokola tokomi ndenge match esili nango, famille basali pierre tombale bango oyo ya bango wana. Bango wana sikoyo batia yango? Bon, ngai na mpengo idée batia entre chambre Mombaya to de baba, parce que allez voir, faut tokendaka yo mpe bino abe na bino so tokende esika bongo na likambo oyaka te. Tozalaka. Tokende, non, non, tokei esika bakunda de baba na bakunda Mombaya nde bato baputa kokama. Mais non, c'est impossible, ça c'est le monde à l'envers. Pour c'est quoi? Ntango moto artiste akufaka, ndenge bayaka mpe sita mpongo love ezalaki dimanche, dimanche oyo toleka wati, ata motu moko te. Jour fango akufaka, omona bato te. Lobongo bayaka kaka mokolo awiki, bakonzi bakoya, okomona nde balelaka, nde balelaka Marie Misamu. Omo tata mona azobibama ya Marie, yo Marie olingaki ye te, oyelele mpo ya nini? Merci mingi, merci mingi vieux Chaka Congo, merci mingi na vieux nanga Ngonda Felito depuis Paris. Babi moto asimbi Paris, moto azo contrôler penza ville ya Paris wana, donc eza vraiment ye. Merci mingi na Prince Fataki, il est vrai, et Charlie Kitenge le confirme. Les vrais, les véritables Belgicains. Jonathan El Solim, manager depuis Canada. Jonathan El Solim, ozosola te, ozosola te, tozozela. Ebongo Esti Julia ye, la beauté suprême, Esti Julia depuis Londres. Amelia Lola, balobi yo nde, bino nde mpenza na Esti Julia, bino nde mpenza bozosimba masolo wana, vraiment bozosimba yango wana. Dani Arabe de Mi à mort depuis Paris, vraiment boyoka lelo toyambaki vraiment vieux na biso Chaka Congo. Vieux Chaka Congo, moi question ya suka à propos siko programme ya matanga, puisque très cher internaute, toza so bamatanga eza mibale. Ya liboso eza nano ya mwasi ya vieux na biso, vieux na biso Godé Lofombo, oyo azalaki ancien ya Empire Bakuba, bassiste. Ya mibale, mama ya mama ya musicien na biso, ya vieux na biso ya Desimbo Ese. Ye na encore nano eye te, mais nayebi ke déjà vieux Chaka Congo aza déjà wana sur place, akopesa biso baprogramme, programme déjà ya mwasi ya, ouais. Mwa Pierre Tombale oyo mibale oyo ya bamusicien chrétien wana. Ouais, Pierre Tomba, ouais. Mama Gigi na Inde kuna, boya ebele na Inde, nayebi ke comité fan club esami déjà kuna na bino. Mbote no na ede bandeko biso AMCC bamitungisa te. Moni motu nango wana bakochange, bazwi na koluka Gradeco, bazwa photo nango, batia yango na nini, na Pierre Tombale wana. Baye nango, batili ngaka na Négropole, babombeli nga yango parce que oui. Non, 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 ya solo, ya solo. Mais ka yo moko olobi ke no bamema Pierre Tombala wana to bakende batia yango na nini ya Debaba, na nini ya Charles Mombaya. Nga na kosepela, faut bacontribuaka mpe mpo na nga ti, faut bacontribuaka mpe, bazwaka motu wana, bazwi photo ya Bigadeko mpe yango photo batia kuna, batia na Chine, batia na nini, na Pierre Tombala wana, babombela ngai, parce que moni ke tokende tozonga. Nga en tout cas que makambo wana ya Marie Misamu na fait partie fe sila, parce que nga nazelaka po alobi ya kokangisa ngai, nazelaka convocation to mana na mede. Ngai nabangaka cachot te, nabanga boloko te, nakokufela kaka mpo na Marie na ngai, ya Marie na ngai, ya Marie. Merci Rit, courage moko nabetaki, c'était très bien. Azokende valinya mama na ye ke nakoyebisa na famille ya Marie Misamu, bolongola complexe wana ya bato ya AMCC, parce que ndenge ozalaki na nini na Négropole, fait partie alaki yo ako soutenir Mbiliti Misamu, a fait partie bongo bino mwana Mombaya, fisha Mombaya, okende kotalaka ye bana deba batiki otalaka bango. Totikaka mpe kokosaka bato bacomédie wana. Merci mingi. Comédie wana ngai alingi yango su te. Soki opane ngai nalobi boye lelo ke respect a fait Patrice, ozomprendre, hein? Il faut Merci mingi, vieux Chaka Congo, tobando. Non, respect a fait Patrice, c'est un homme de Dieu à l'association, mais surtout fait Patrice a respecté ngai, azala courage ya kosala nga pardon, abenga na église, asanga pardon wana, ndimi kaza mosala na Nzambe ya solo. Parce que comment mosala na Nzambe ya solo akoki kosala nga pardon te? Parce que il m'a vraiment beaucoup vraiment comment injurié na batélévision. Mais de toute façon, Nzambe alimbisa ye. Ngai azala kaka moka kobenga ngai kaka Tiaka Kongo, yaka tosololi ndenge Karim Mokonzi awa, yaki awa Karim Mokonzi, napesi Fabrigas moto mwa moto, tozonga Karim Mokonzi bien. Patrice ade moto na ngai, il faut beaucoup de respect avec Patrice, fait Patrice. En tout cas, nakosenga solo bamusicien chrétien, boti okende fait Patrice na erreur, ntango mosusu fait Patrice baka mwana asalaka, ntango mosusu bino bomisaka na erreur. Maintenant lelo tala ne dide bayemba okima fait Patrice, okima ye. Merci mingi, vieux Chaka Congo. Ke nazali pembeni ya bandeko na ngai na ba information, désormais nazokoma chargé social ya Sokoda, ozomprendre. Alors moni ke Nzambe vraiment atomboli, faut tondimaka soki Nzambe atomboli yo, atomboli yo. Nazokoma chargé social ya baartiste ya Sokoda. Donc nasenga na baartiste baya na Sokoda, bas'affilier. Neti ngai, combat na ngai, faut tosala mutuelle de santé pour les artistes, parce que nzembo wana tolembi yango. Bato ya poto olembi makokodeko te, kokodeko so artiste abeli komi poto, Brigitte bita nani tina mbongo, Sandra Bumba ale. Non, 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 chanson de esila. On doit s'organiser quand même, on doit s'organiser biso artiste, ke vraiment bato neti tokomi neti bato moko neti bamandia. Mais non, ndenge nazokota na Sokoda na kobunda etumba, tosala mutuelle de santé pour les artistes, na invité baartiste même oyo baza na SACEM, na nini, na SABAM, boya kokota mpe na Sokoda, parce que totombola eloko na biso. S'il y a des problèmes, toyebaka ndenge kosisa yango entre nous. Ce n'est pas la télé, kofinga moninga, kopesa bato ndenge toloba o père des enfants, moninga père des enfants azofinga yo. Mais en tout cas, malamu te en tout cas. Merci mingi. Lofombo bazwa numéro contact ya ye moko. Nalingi te ovatya Congo aleyaki paya, aleyaki na Gadeko, ekosenga mbongo mpona Lofombo. Non, 00243 9 9 9 9 177 26. Na bandeli 00243 9 9 9 9 177 26, wana numéro ya Gode Lofombo. Ye te mosusu moto anga soutenir ye, asoutenir ye, parce que biso babiloko wana, parce que les gens bamonaka mbongo, mais ce qu'on fait quand même, ça demande de transport, internet, ebele ebele. Mais en tout cas, vraiment kenda na esengo mingi lelo ke nazali considéré, surtout mingi na diaspora. En tout cas, nalingi bino mingi. En tout cas, Patrick Chasi Basu, Patrick Otinga, en tout cas nayebi ke mwana nanga Caroline du Nord, Karim. Mama, bambote na badédicace mpo déjà Christian Ngoi déjà azosine biso comme déjà. Ngoi moto ayoma te, kisa Ngoi ye moto tokende ntina bakokodi okola nini na CNPP, bana poto. En tout cas, oyo bamoni baimage ya Kokodioko, nayebi ke bolingaka ye. Lelo Kokodioko so akufi, esika asalaka balingaka nazala te, baninga commune balinga azala te. Mais maintenant il est dans la rue, malade ye makasi, il faut soki akufi, soki abungi, faut alanda na ye. En tout cas, numéro contact, bolemba nga te, na besoin soutien na bino vraiment, ke boya ebele. En tout cas, bolimbisa nga, pasteur Gide Max Masiya, nayebi nyonso kotiaka mabondeli, évangéliste Patie Koyitila, papa, mama Bénédicte de sa, boza ebele. En tout cas, papa na biso Pierre Mputu na mama Pauline Tsanda na Nove, Milaki Kanda na Augsbourg na Allemagne. En tout cas, vraiment nayebi ke niasini okomo, mes condoléances, ke nayebi ke tozala na Braza, ke na Braza mpona zwa image vraiment ke kasolo kasili ezolelalela mingi vraiment ke Tiaka Kongo yeyo mishonoka 100 Nzambe 2007 kibwisa mpipa. Merci mingi, vieux Chaka Congo. Merci mingi na Christian Ngoy, le paparazzi. Merci mingi. Nazopesa mingi merci na esika bayambi biso, na endroit bayambi biso na Gradeko. Mama Rit, bango bazalaki wana. Arnaud, mwana nga mpe Arnaud azali vraiment moniki bango, ils me soutiennent. Bango basalanga bâche ya monene ya valeur ya 1500 $ na TVS. Moniki quand même que il y a des gens qui comprend que ce monsieur doit être soutenu. Ok, merci mingi na Gradeco, merci mingi na Christian Ngoy le paparazzi. Hein, Christian Ngoy le paparazzi, babi lelo toke na bango wapi, toyebi nanu te, mais boyoka encore na suka. Merci mingi na Jancy Luonda, les mignons garçons de la presse. On est toujours ensemble. Oh, Jancy, impressar ko ndomba tatindo mbote. En tout cas, c'est un petit, on a vraiment la moto, hein, je l'aime beaucoup. Impressar ko ndomba sabi que continue à lire wana. Eh, biso bita na ko bosanaka Jancy Luonda te. Ok, merci mingi na les superviseurs Bobo Kabongo, Bobo CP. Ah, Bobo. Oh, napesi mama na biso Clémence mbote esika ozali. En tout cas ke biso noka 100% Nzambe BBC noka. En tout cas, tala bachaîne oyo baya na fierté ya, hein, parce que internet yango moto epesi goût na information. Merci mingi na Esti Julia, merci mingi na Amelia Lola, bafi kitoko à Londres. Na sur bosepeli na élément ya lelo, boyoki ba vérité nyonso oyo vie Tiaka Congo alobi. Merci mingi na Dani Arabe de Mia Mort depuis Paris. Dani Arabe, tozozela kaka, tozozela kaka lisolo, tozozela kaka lisolo. Merci mingi na ma petite sœur propre Dorcia Dembo depuis Suède. Merci mingi na Chouva de Paris, babi moto azo contrôler vraiment Château Rouge wana eza ye. Merci mingi na Ngonda Felito, mon vieux, on est toujours ensemble. Mon bébé d'amour Gabriel Kitenge, le bébé de Charlie Kitenge. Kolo place mbote te, papa John, papa John, kolo place, papa John, eh? Petit so de Lausanne, agoya samatone soki Kisasa, oyaka na Gradeco, kaka na nouvelle galerie financière o bapolo o bapierre, bapierre ya tomba oyo, babiloko ya mpona mariage kitoko, babâche kitoko, kaka na nouvelle galerie financière, tuna kaka Gradeco, papa John Muteba. Merci mingi Prince Fataki, le vrai, le véritable Charlie Kitenge le confirme, le vrai Belgicain. Nga na bino tokutana na bino mbala nsima na numéro mosusu. Christian Ngoy, tokende na bango wapi? Gradeco yango wana likolo te. Tokokende na bango Gradeco yango wana likolo te. Check. Factory Studio.